ba mama ya Lingwala nzambe apambola bino. Pambola bino pona bolingo oyo bozala ngo pona parti na bino pe perdé pona pasi pe na bisengo bozala kakaka wana Ramazani Chadari Emmanuel tobetela enorme. Mission abiso za ya supervision ko tala soki ba mama baza bazani communique lingua la et la kisike za la commune mère commune ya lingua la